colère, ces militants de l'Union pour la démocratie et les progrès sociaux disent en avoir assez de secrétaire général du parti, Augustin Kabouya, qu'ils accusent de mille empêchés, de l'incompétence au manque de courtoisie. Tout cherche Kabouya, il pleut sur le remplaçant de Jean-Marc Abound. Ndebo papa bala biso na $500 $500 muto amemi mwasi mobile na ya tieze mama na tieze 9 mois tia boti mwana na ye aptaxa mwana na ye ti suka beko bako libale koma $500 ndeli wato ndimi yango te tala aja biso ba mama o na tangwa kala lero na zana ndako mengonga ose na vani na ndako bako liani na tangisi bandeko na yo nyosti na niveau université ni sale ezalaka te sikoto ko vivre ndenge nini na ba vie mais maman na ka clientèle et bi ka prix o ya ka toté la ka ya moi mais so bloqué matisi so matisi ba client comme déclarer ce que boza obligé boté ka na prix o boté que la ka pour oté la ka ici là so il faut té que ngo sous moi 10 000 $ likolo tant que ngo sombo yo kutango et mati le sous actuellement rama poisson mo ka ya 20 plus 53 000 oté ka né on laisse peuple ndeni yo biloko zo mataka to comprendre té nini alors que le chef de l'état a prononcé biloko okita mais biloko e mati le sous. Il n'y a pas un changement, alors le peuple est en train de mourir. Mbote balandi ya Jika News TV, kaka ndenge na mesana koloba, mwana mukolo, donc c'est-à-dire que mwana mukolo pas mwana mukolo mokili. Ngayeyo. Tukisi totambusi miko balade. Totambusi miko balade na yolo ezo. Juste na prince qui mwenza tout na ba maman, to ba réellement est-ce que ba rumeur totambo na ba réseaux sociaux partout dans le monde. Est-ce que biloko kiti ou pas? À côté de la maman na biso azaliawa, à quoi répondre biso réellement ce qui biloko kiti. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman, où est ali émission Fimbu na Fimbu, c'est-à-dire que émission est émission en vérité. To ko sakate. To to yeba parce que tamo na ba réseaux sociaux que non biloko kiti. Est-ce que biloko kiti réellement ou bien ezaya lukuta? Biloko ezaya komata makasi. Toko kakutu te do vimo to comme na moment o do vimo ya souffrance. Ya kolbomba te ani te me vie comme il passe bon kita de biloko ndebo papa bala biso na $500 $500 muto amemi mwasi mobile na ya tieze mama na tieze 9 mois tia boti mwana na ye aptaxa mwana na ye ti suka beko bako libale comme $500 ndeli wato ndimi yango te Maman Zela état mona ba réseaux sociaux que non carton social kiti carton ya mbisi ekiti mais siko yo confirmant que non ekiti te ezani no juste na mboka na yebiti eponga na mboka ya bino ala mo ya bleu ekiti te bleu za kaka ya ko mata kaka to lia bien te to ko ka te to de pas souffrance ozo mona te que ça avantage à part biloko soki ekiti balobi pe que d'autres c'est comme $500 yo lobi ni mpona ngo balo kuté eza wa to mona ko texo ça na baneso la 8000 soki 10 000 wada ko kita bilo ekiti te carton soso eza na 48 000 ponga mwana nanga defisaka basoso donc moyen te 48 000 50 000 carton soso donc eza kaka likolo siko yo mitia na place toko vivre ndenge nini na Kongo lelo tala aja biso ba mama o na tangwa kala lero na zana ndako mengonga ose na vani na ndako bako liani na tangisi bandeko na yo nyosti na niveau université ni sale ezalaka te sikoto ko vivre ndenge nini na ba vie mais maman na kati ote me ba konzi balobi que non biloko kiti bino na wenze bozo confirmer que non biloko kiti te finalement za nini wana eza lokuta bazo loba biloko nane kiti te ata iloko moke kiti eza te papa mamu kolo lokola ngana koko kosa te ata iloko moke kiti eza te toko vivre na vie ya passe yo etat que maman okosenga nini na bakonza mboka po bazoyoka yo magazine d'actualité Fimbu na Fimbu eta mamoni mobimba okosenga nini na bakonza mboka puis na bandeko baza libanda na poto partout dans le monde epa na nga na lobi mpo na bango nzambe azala kati na bango bazala bomoko po kimia ekota na mboka na biso tovanda kimia naza na maloba mosusu tokoloba te kitile limo santo ekitilaka bapostolo ekitila bakonzi na biso ekitila bakonzi na biso mwinde pela po bazala bomoko po basunga biso boye te papa yango merci beaucoup bandeko balandi ya Jika News TV kaka ndenge na loba mwana mukolo mokili azo continuer kotambusa micro balade
kotuna ba question na bandeko baza sur place na yolo ezo monza toyoka ki ke biloko ekiti mais tokomi sur le terrain tokuti makambo mosusu fimbu na fimbu. Bonjour maman. Bonjour. Oyo émission fimbu na fimbu ya JK News TV. Alors totamusi micro balade juste pour toyeba si réellement biloko ekiti et yo taki ozali femme commerçante à par rapport à biloko ezoleka na marché toni toyeba est-ce que biloko ekiti ou ekiti te voilà. Biloko ezokita penza te neti biloko biso tozoteka kaka prix tosombaka yango kaka au moins so ekute mati soki ekokita kolongola kaka masu 1000 francs bien 2000 au moins mokoboke lisusu bokokuta oyekomi lisusu babaki lisusu 10 000 masu 5 000 likolo montant oyo osombelaki ezomatali kaka masu mwa bénéfice oyo ozwaki ebakisa misusu na kati ya capital donc tozose retrouve te soki ntango toya koteka toyoteka na prix ya se mpo clientèle eyebi kaka prix oyo akala totekelaka yango mais soki biloko ematisi so omatisi baclient koma odéclare soki boza oblige botekaka na prix oyo botekelaka mpo oteka kaka esila soki mpo oteki yango lisusu mwa 10 000 wana likolo ntango okende kosomba oyokuta yango emati lisusu surtout bato babona biso mingi bamama manevre soki okoki kosala biloko komesa tie na prix na ye mama manevre pas zwi oyo aya bakisi ali mbongo capital na nyonso edindika ekomi tikala biloko bénéfice eza te soki mpe oza ya kolia ezalaka te na ndako mosusu mwa difficulté eza obandi kobenda ya kolia mwa batransport bana classe mwa makambo ya mike mike osali na ndako babesoin wana oya kosetrouve na susu capital esali susu koya kokita fo luka susu mbongo bakisa lisusu po okende kosomba donc ezopesa biso mpasi. Maman question mosusu parce que ezali bakonzi ya mboka oyo Congo badesidaki keno biloko ekita. Alors yo ko lobani par rapport à ça parce que jusqu'à présent ekiti te eza nini juste c'est par rapport à quoi bataxe eleki ou bien baimpôt ou bien quoi que ce soit répondre à la question. Bon biso ntina wenze bataxe ezala ya makasi mpenza te bataxe ezalaka ofuti tika leta ofuti salongo sikoyo ndenge babayeke biloko ekokita tozotalelaka bango toyebi te soki okita lelo soki lobi to mokolo nini toyebi pe te totalaka nde balobaki biso tozozelaka bango. Maman lo ese ebimaki biloko ekita c'est-à-dire que tokende déjà il y a des cela il y a un mois oyo balobaki keno biloko ekita sikoyo yo ozoconfirme keno ti lelo banda bakonzi baloba eloko moko ete ezomarché. Nakoki koloba te ke eloko moko te ezomarché mpo moto aza eloko natekaka peut-être bato basusu bakoki setrouve ke biloko ekiti mais biso na masango toyebi ke na ekiti te. Mais oconfirme keno carton soso na carton ya poisson ekiti. Bon lokola natekaka yango te moyena yebi eza te mais ndenge tosombela nde tosombela ya kolia ndenge kaka tosomba ndenge kaka ezali. Merci beaucoup maman. Voilà bandeko balandi mwana mokili azokontinue kotamwisaka micro balade awa toza na kati ya maison ya vivre frais c'est-à-dire que sika oyo batekaka nde bacarton ya bapoulet na bacarton ya bapoisson. Voilà toza na ndeko na biso aza na nsima tokoposer moi quelques questions à répondre à ce qui concerne ndenge biloko etamboli keno ekiti. Bonjour ndeko. Bonjour mon. Question na biso eza boye toni toyeba réellement est-ce que carton ya poisson ekiti. Carton poisson ekiti te emati kutu. Emati. Et bon carton ya poulet. Emati pe nyonso emati bilo moko te ekiti nyonso ezomata kaka. Mais qu'est-ce qui fait que c'est parce que bakonza l'État balobaki que non biloko ekita. Mais tokiti sur le terrain yozo affirmer biso que non biloko ekiti te. Ezali no juste parce que ba taxe eleki éclaircir nos population ba meka un peu comprendre. Wana ne l'État koyeba ndenge azotaxe bato actuellement parce que biso tomona baopérateur ekomi bamatisa biloko actuellement net lelo nasomi carton soso na 51 000 so c'est impossible lelo to banosoma na 42 000 emati ba 51 000 sosomi soso a 42 000 a roti bazwi biso basoso a roti batie biso moins cher basoso eza abui bato bakolia ekomi yango cher actuellement rama poisson moko ya 20 plus 53 000 oteka ndenge olesa peuple ndeni biloko ezomataka to comprendre te nini alors que le chef de l'État a prononcé biloko ekokita mais biloko emati lisusu. Tout le monde il n'y a pas un changement, alors le peuple est en train de mourir. Changement exact. Donc, changement exact, mais le chef de l'État a annoncé qu'il n'y a pas kita. Message fort n'est pas Bakonzamboka. Parce que bango soki ba lobby, biso peuple il faut tout exécuter. Mais tout le monde a le contraire. Message d'une année. Bon, message na website Bakonzamboka va ba annoncer peuple lo moko bazade na ba mesure bazui.
parce que ça a biloko ekomi après annoncer ouais c'est clair. Mais alors ba lukane ba moyen ndeni ba ko atteindre pour bazwa bilo ba soma ba contenir ba na ngo mais ba on déjà ba annoncer avant. Alors peuple déjà même biso ba tote to comme un problème. O biloko déjà ekiti or to soma cher. To ko même pas ko ebisa peuple ke biloko ekiti nante. Seigneur so to zela mais ba mezi alien azwa nan. Alien même nan biloko après atia ngo na vente au monde. Actuellement na yebi même pas chambre fois battre bilo à l'état ils a pété l'état na ba chambre fois té nazo kitsa bilo ozo confirmer que l'état za na ba chambre fois té to mona ngo wapi na commune l'état ibisa biso commune na chambre fois to ke oloka ngo kuna biso yebi ka ba chambre fois mingi to yeba ka ya bat to ke na game to kuta ba particulier so to ke na limité to kuti ba indien ya bango mais à l'état té à l'état oko senga ni na l'état lo to ko senga na l'état avant lo ba makamona acha na ba chambre fois na ba chambre commune peuple aye bana osome loko na place tel et sili atie na ba chambre après aye na biloko atie annoncer na peuple mais azala pressé te na ko agir avant. Merci beaucoup d'écouter Sepeli. Merci. Voilà bandeko balandi ya Jika News TV. Tozana maman na biso. Bonjour maman. Bonjour. Kombo nani maman? Kombo na Karine. OK maman Karine, tout le monde ozoteka ba poisson, c'est-à-dire que vous avez du domaine. Alors concernant ba makambo zotambola tolito o expliquer biso nani na bandeko bazolando partout dans le monde. Est-ce que carton ya poisson ndenge bakonza mboka baloba ekiti est-ce que ekiti réellement bien ndenge ekiti nanu te pourtant kutu poisson ezomata tozosomba carton 25 plus na 180 000 carton ya 20 plus tozosomba ngo na 156 000 nane ekiti te malgré balobi biso koteka bakile bakomi kodéranger biso mais façon nde tosombela biloko emati lisusu koleka papa nde tobandaki kosombela. Maman expliquez biso non parce que bakonza mboka balobaki yango carton ya poisson ekiti carton ya poulet ekiti mais yo ozo confirmer biso que non ekiti te za nini parce que ba taxe eleke belé ou bien za nini expliquer non batou bazolanda yo ba comprendre réellement problème yango eza nini biloko bato bazodéclarer non d'abord bataxe biloko ezala mpona kokita ezala d'abord na problème ya dollar na to na biso ya dollar biloko na biso edépendaka na to kolandela ya dollar malgré bazoba bataxe ekita mais tant que dollar na ekiti te biloko moya ekita eza te fo banda nao na dollar mpo kosimba bato bataxe en tout cas banda balobaki réaction moko na tomoni te biloko ezaka ya komata donc impôt ezaka likolo ezaka likolo. Yo take mama responsable okoki kosenga nini na bakonza mboka basale take population tozali voilà. En tout cas bakonza mboka basunga biso todo souffrir na koteka pétrole nde tozali koteka liboso toteka subongo te liboso ezalaki koteka ye mosu de carton moto aza na facilité ya kosomba ndunda aye na poisson asombi mais sikoyo moto akomi na difficulté kolia poisson azokoka su te poisson ekomi kaka kosombama moko na essentiel abwaka na ndunda na pondu kende moto azalaki esombi poisson 5 000 6 000 bato bakokoka su te donc vie ekomi su plus dur ekomi su plus dur makasi nde tovivre na nde façon biso totekelaka moto azalaki ata kosomba poisson 5 000 10 000 mais bakokoka lisu te mona ye ka asombi moko abwaka na ndunda azalaki na posa alia poisson mais na façon ye kotunela talo akoki ta changer programme. Ok maman avant de citer question na ngai ezali kobanda ntongo ti mpo oteka combien de carton ya poulet ya poisson air poisson ezalaki nango na talo ya normal tozosomba koteka peut-être 2 carton osilisi mais sikoyo tokomi okuleka na baderam deram kaya pamba c'est-à-dire que fimbu na fimbu ekoti na marché makasi voilà bandeko balandi bino moko bomoni totambwisaki micro baladere na wenze ya izo juste ka na prince akimwenza boyoki koma bamama na bapapa badéplorer et baconfirme que non biloko ekiti nango te alors basengi kaka na bakonzi ya l'état baede bango kaka beaucoup plus que biloko ekita réellement. Alors je dis merci à toi, à la patronne Josiane Kombo, sans oublier notre sponsor officiel. Hein. Je dis merci à toi, boss Moïse Lukombo et puis Myriam Kadima, femme valeur de Rennes, Mégé de Bruxelles, Bibiche Lifayefi, Beyoncé depuis France. Je dis aussi merci à toi, Nathalie Mbongi et Sombo, maman sénatrice na Belgique. Donc, bon continuer à s'abonner na Jika News TV et bon toujours informé
na temps réel. Et ngana bino tokutani à la prochaine occasion. Votre émission, c'était là votre humble serviteur, Mwana Mukolo Mokili. Nixon Ninga, l'artiste et comédien, les scénaristes. À suivre.